Naye aluka ye awa. Wana Kinshasa. Ah, te nautaki poto ya Cameroun aki. Te ngai yo, te nga. Eh. Ngai. Oh, te ngai. Kisi nzoka sapo. Ah. Akomi mikiliste. Otielaka nini? Ozalaki awa yo o kisi nzora Eh. Bino mibale bana mapasa Eh. boke poto ya Bukavu, ya Goma, ya wapi? Omoni te nde na konzi bato basekanga fort, naokomprendre bato basekanga pwani na dimne Jean Paul Weli de London abi nanga bakalo dimne boye. Eh. Na dimne mpe na Piroger. Héritier. Boye ozoseka nga kutu, yo kutu okoseka te. Naseka te pwani kisi nzoka na minito aza na Tour Eiffel. Tala tunani toke échanger. Tolokaka bafoto, tokosa mpe kesha. Nga nalala Kofi na mwana Kofi, nalala Kofi. Yaya. Poto mpo na nge eloko pamba. Okopamba mbati so ozozela poto kuna so amemi yo poto, beta. Nga? Oui, tobeta. Se Kofi omemanga poto. Beta. Boso na ke. So, te. Loba promettre mpo na obeta na yo. Promettre. Soki vieux wana amemi yo poto. Vieux wapi? Vieux wana oyo olobaka amemi yo poto. Numéro 1 mopao, beta. Soki amemi yo poto. Beta. Ah. Beta. Okatanga Te- liboko. Ok, beta. Soki Beta, beta, te beta. Beta. Naoke poto. Mais lorsque ye aya olobaki surprise oyo mama pasteur asalaki mobali na ye. Oyo anniversaire. Ye alobi ke eza non événement, bato wana nyonso bayaki nde kofete départ ya kisi nzoka na. Mais, alors, mais anniversaire de la forêt alobi ezala le 25, koma bino bofete le 16. Bon, etali ye nani? Parce que mutu nyonso tout afetaka selon disponibilité na. Piroger osiliki, Piroger osiliki mpona koma Sankara kaka aza vie na yo ti. Yo aloba. Seke na kati émission, seke na kati émission. Kata mpe émission. Kata émission. Piroger osiliki mpona Sankara. Oh, Piroger osiliki mpona Sankara te wana fo pesa cameraman na nga na ozwa te. Piroger, mpona Sankara osiliki boye, Piroger. Ah, Piroger osiliki mpona Sankara, okati émission. Piroger, Piroger okati émission, okei. Bon, bana poto, fidèles internet, bomoni Piroger nde akati émission, akei mpona nkombo ya Sankara kaka. Bino moko bomoni. Salut, bonne année fidèles internautes, nous sommes Clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec les vôtres Prince Bakali Mwana Roi, Yana Didiston. En tout cas, je reçois Piroger Mwana Mboka, la Yena Tambol, la Bifna Lukaye. Bato ba benginga partout dans le monde, babi Prince Bakali, yambela biso lisusu Piroger. Tomonaki Mampata, maman pasteur, asalaki anniversaire surprise ya mobali na ye ke Werrason Igo de la Forêt. Ezalaki anniversaire surprise, tomonaki Héritier Watanabe était de la partie, tomonaki leader américain, mais c'est le français ye na babenge bongo mikolo kisi njora. Ah, njoro trai nga lisusu oyo oloba ngo nake non Bakali mtando akosa ngai poto tokende ye wana eza poto lokuta, poto nde yango oyo. Ah, njora, ah, oki otrahi ngai. Bon, eza problème te, hein. Merci mon patron de la nation Mangaya Pichu, boss lady, la française la plus belle, la grande équipe de cleboa.com, Franklin Masiala, Steve Labeke derrière la caméra. Merci parce que salle eza moko na kati ya Lingwala na centre-ville. Emma Mila Palace, les boss ya Emma Mila Palace, nous sommes sur l'avenue Kato, croisement 24, donc tout juste en face ya Maison Galaxy. Salle ya dégâts, salle de fête, ya spectacle chez ya Emma Mila Palace, les boss. Merci également à Patrick Baraka. Biso tozalaka na Lubumbashi, na Kolwezi, na Goma, bientôt Dubaï, patron ya Rivonia. Eau potable Patrick Baraka. Ma confiance ezalaka ya Jamal Mukuna, ye wana ya Joli Menga, la trousse de survie ya Jamal Mukuna. Boni boni basango ya Gauthier Mascotte, ingénieur de banque, papa leki na ngai ya tuturo bamwana mama tata mwasi tanga mama Rifa na London. En tout cas ya Bruno Lubika Mbonga propre, Dani Chanou chinois congolais, les jeunes influents, Ale Chandu Chandoulel international, ya Marie-Hélène Linongi, patronne ya MHLMB. Tozotambola Steve, namoni Pi Roger mpe ye wana, namoni Pi Roger ye wana, naya koluka ye awa, naya luka ye awa. Wana Kinshasa. Ah, te nautaki poto ya Cameroun aki te ngai yo te nga ngai oh te ngai kisi nzoka zako. Akomi mikiliste. Otielaka nini? Ozalaki awa yo o kisi nzora, bino mibale bana mapasa, boke poto ya Bukavu, ya Goma, ya wapi. Omoni te nde na konzi bato basekanga fort, naokomprendre bato basekanga pwani na dimne. Jean Paul Weli de London na bina nga bakalo dimne boye na dimne mpe na Pi Roger. Héritier. Boye ozoseka nga kutu, yo kutu okoseka te. Naseka te pwani? Yo tika lokende noka babeni na yo, bagoma na yo, kende bakikwiti na yo. Nga banilaki biso banila Zénith. Ozalaki te, ozalaki na liste te. Nzela na bien sana aloba na kisi nzora, bozalaki bino mibale. Pwana ndeko décourage ngai. Edécourage yo ndeni? Edécourage ngai na dimne bato babime bakali nzoka aganye ake oloba kuno ngam nakosaka eke Rwanda eza poto. Natalaki ntango asenga pardon. Ntango asenga pardon. Akoseli yo makambo. Eza bakali mtando akosa nga nzoko revese orevese ta bapi Roger bamoseka ngai, mais Pi Roger mpe toseka ngai. Nauti Guinée, Cameroun, nake na bajet privé, nalali na hôtel Hilton, mais yo kaka Kisasa na Kisasa. Yaya Paris, Paris, tala na bien, zela nanu, zela s'il te plaît. Oza kose consoler kisi nzoka na minute aza na Tour Eiffel. Tala tunani toke échanger. Tolokanga bafoto, tokosa mpe kesha. Toke échanger. Mais Pi Roger mpela yo avie bosala yo. Oh, bosala yo. Nauti bagoma international na mpuku. Wana okendaki na national. Mata mpe ata njile international ko Pi Roger. Ebo nakenda ba Dubai na nini? Dubai to bato. Ebo Qatar nauti, nakenda na nini? Ah, mission de service. Ebo Qatar na. Oyo baka batinda vie no Sankara comme bino boala baproblème, batindaki yo boye. Sankara na vie na. Seka mela age mpo na nzoto wanaki eza vie na nga. Me lokuta yabe yo obetaki gazo na njoka o njoka okende poto te boye na boye enfin. Te, omoni nzoka naosepela na poto na ye mpo. Ah, yo mpo nosepela. Wa en tout cas na baporte parole apparemment nde totikalaka nga na nzoka. Ka yo na nzoka na Papi le Prince. Ka nga na kisi nzoka na Papi le Prince, baporte parole tozalaki bafranc congolais, monnaie locale. Monnaie locale, yo kisi nzoka na Papi le Prince. Bon garçon plaisir afe. Tika eko. Mosaka mpe azalaki na bino, alongolaki yango. Mosaka président Jiba ayokeli mawa, atali kaka yo akufa ya na mboka. Atindi États-Unis. Atindi États-Unis, maumela te. Mais siko mais yo wana facilité ya poto ti wala na wera ti. Oui, na wera. Okenda te bani? Yango na oyebisa yo, yo ndenge oza bolokwa héritier amemi kisi nzoka ebwalo te mpe naokaki aza na contact moko akwala lonku. Esali nini? Contact nini? Ala. Oyoki? Nga nala na Kofi, na mwana Kofi, nala na Kofi. Yaya. Poto mpo na nge eloko pamba. Okopamba mbati so ozozela poto kuna. Yo kosa marketing okisi nzoka asala kuna. Ozongi kaka na kisi njo. Yo oleki kisi nzoka na marketing oyo asala kuna. Yaya, kuna bandomonaka bakisantu, kuna bandomonaka basimanimba. Kuna mba liboso na matavio barwanda nanga nakende poto. Yo esika bamemi yo mbala liboso ezalaki wapi? Ya Rwanda. Pays mosusu. Ozwa agression. Tala esika bake na ye. Mais nga ata mwa bien mba liboso na mata avion ya Rwanda. Mais souci ezala te, oyebi kaka. Ezali. Souci eza. Souci eza. Ngai mpe souci na ngai alayika namona mikili yango ti. Souci eza. Mais na biso ebola te azokende Kuala Lumpur. Nala na Kofi, lala pongi. Nala mpe na Kofi. Beta. So amemi yo poto beta. Nga. Oui, to beta. Se Kofi omema nga poto. Beta. Boso na ke. Te loba promettre mpo na obeta na yo promettre. Soki vieux wana amemi yo poto. Vieux wapi? Vieux wana oyo olobaka amemi yo poto. Numéro 1 mopao beta. Soki amemi yo poto. Beta. Ah. Beta. Okatanga liboko. OK, beta. Beta, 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 beta. Beta. Na ke poto. Ya memo poto. Na Kofi otinda nga poto. Kofi otinda nga po kanga date ya lelo. Nga na oke poto liboso pa Kofi. Omo place na gagner yo. Kisi nzoka kutu azali. Eh, oh 2022. Tala. Changer. Confusion mokota okanisa boye boye epesameli. Ye aza rabi, achangeaka te. Te, omoni moto amemi nzora mpe eza petit ya Kofi. Na nini? Watala parmi bato oyo basoutenaki Kofi. Kisi nzora kutu ava kende poto wana ayekolaka nani? Ayekolaka Wera. Te, aya kolaka ye te. Makolo na suka ava ke Paris wana azali na lopango nani? Nzora akoma nde moto ya Wera. Oyebi te. Oyebi te. Se nzora nde akoma moto ya maison mère. Ah, maison mère. Kasi ebendaka ti. Nzora mwana latino akomi moto ya maison mère. Yo nde ozotikala nsima. Oh! Vie na sandeni loba nani? Vie eza na maison mère. Te, ngam na bie boye na voyager déjà na lala ba Inos bi ba Kofi. Ya tika olota. Olota. Na lala ba Kofi ba Inos bi. Omona maison mère. Toza na bato kwa ba Dr Ig Malongi. Oyo ya docteur wana. Très fort. Ba ya Willy Pensiene. Toza na bato. Bino pe. Toza bato lokola ba oyo kaka donc honorable Lutumba. Honorable Lutumba na mutu na bino. Akolamuka lelo pa presse bakali na zolo pe trop temps boya na Pi Roger. Ba champion wa dol. Toza na ba fule Lukisu na maison mère. Monsieur le président. Oh ya fule Lukisu na quartier latin, maison mère la team Wata. Na bien. Fula Lukisu. La team Wata ezalaka lokola maison mère D. Ah OK. Wana eza pe. Alors maison mère 1 à D. Te ezala continuité maison mère. OK. Parce que héritier na mona kaka lokola Wera. Eh Wera. Donc pour dire que kobukana te. Ya na maison mère ozwa vie. Mais yo moko ozwi te. Emona nga te. Omona maison poto. Mpo kisasa biso tout vivra bien. Na bande poto. Nde totelemi boye biso mibale baamona patron na nani? Te. Te monene nanu te. Nga nakomi mpona souci ya njora. Mais la tele omoni te nde nabeti bachache. Nabeti bachache. Obandi mpona souci ya nani? La fois nde c'est comme sono gagné nga. Te yo te. Te yo te no gagné nga. Yo nde ozo gagné nga te njora nde o gagné. Mais non, ebo Dadi Mola aza. Eh akenda. Hein? Akenda Russie. Wapi? Wana camarade nanga tika. Ah te kosala te. Te. Ebo la businga. Tadi Mola. Héritier azomema ye. Ameme Turquie, mais aza nano. Ah. Oh, Francis Libaya. Te Francis, bon, nayebi te mais Dadi ake Turquie. Francis Libaya akenda. Ake Turquie. Akenda de poto. Francis Libaya akenda te. Te akenda. Mais avec Héritier okenda. Akenda Luanda. Moni Héritier aza bizalela Wera ya komema mema bato. Mais yo umeli ya Pi Roger. Muta yo baosola la billet ata visa te. Nga kalsi na buki yango. Nani wana? Kwakara. Kwakara. Ezala koma mutu moko Kwakara. Na oyebe te. Kwakara wana donc Alors ça pe na maison mère. Oui. Kwakara. Obenge koma mususu pona zwa idée. Papi Cholikole Kemba. Ah, tika Sankara pe mako. Ah, ouais ba pesa comment ne? Et ala koma Sankara pe ya solo. Ben yo lobi yango. Pona yoka bato ebele babengaka Sankara bongo. Ya enge loba nini koma? C'est Papi Cho. Ça beti. Eh. Abalusa yango ekoma awa. Oh, likolo ekema nde na angle wana oke nango. Eza nde na bongo nde. Ah, mais Sankara pena vrai dire lokuta mabe alemba avion. Ya ko calculer poto neti yo lota poto. Nga na lota poto te. Nayebi ke nakoke poto mais nalota yango te, naotyola makanisi na nga te. Voilà, nakovanda te, natya vie na nga moma nakonda ndeti yo mpo na kaka poto te. Te, mais faut komona yango eza important. Non, eza likambo ata. Nalandaki mosaka alobaki yabe eza important. Eza, oh, il faut que poto. Faut que En tout cas, poto eza important. Mais eza question de temps. Eza makambo ata nde. Ouais, zela ta na yo. Ok. Kowela te. Ok. Mais yo umeli, yo bakomeli ta na maison mère. Elobi te ka soki na maison mère ma okei non. Bato baye na nsima no bake. Ndeti nani? Obi? Ndeti nani? Te na porte parole nani te. Ah bon? Ba musicien. Bango basala likambo mosusu. Ah. Kaka bango tosala likambo moko ta. Mais na maison mère ezalaki kaka Sankara, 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 Sankara. Na minute oyo na tie pembeni. Oyebi te ke na tie pembeni. Yo tie Sankara pembeni. Aza contre mur. Okomi Wera. Aza contre mur. Oh, moto ao défendre Wera, abi akotika Wera te. Atika Wera mpo bato bamonela Wera. Mais lorsque ye aya olobaki surprise oyo mama pasteur asalaki mobali na ye oyo anniversaire, ye alobi ke eza non événement, bato wana nyonso bayaki nde kofete départ ya Kisi Nzoka na Mais, alors, mais anniversaire de la forêt alobi ezala le 25, koma bino bofete le 16. Bon, etali ye nani? Parce que mutu nyonso tout afetaka selon disponibilité na ye. Ça veut bien jour ya Noël, jour le roi de forêt abotama, Igwe azalaki na na Butembo, Est. Na Butembo, abeta na Butembo, azongi Kini ba le 30. Esali ke madame na préparé les surprises, mais atala boye, azwi su voyage, akebeta su na Katanga. Wera ke suka tanga. Akenda kobeta na Katanga. Alors madame na ye Ah, namona bavideo na ba Patrick Baraka eau potable. Voilà. Na Rivonia. Esali ke ntango azongi, madame na ye le 16 asali ye surprise. Eza mabe? Comme eza jour mpe ya férié, batutu balala mwa komela mwa kolia. Yo mona nanu te ke mutu afetaka le 2. Areporta ngo bino otya week-end. Par rapport à disponibilité. Wana raison. Sikoyo ye Kwakara esali ye mpasi, pourquoi? Et puis tomonaki mpe azalaki te, hein. Akoya esika Piroge aza yaya. Piroge okomi na pouvoir boye. 240 mobanga kopusana pembeni na yo. Akoya te. Mais eza palais ya président. Mais pala président Piroge aza wana, ya oya te. De yo remplace poste ya Sankara. Te, naza kaka Piroge, mais esika ngai naza, ya opusana pembeni te. Ah, mais eza feti mpona bino nyonso bana Wenge. Ah, mais azala na mosika kuna. Mais soki okomona badire ya bongo, oyo aza mama pasteur, mama na bino, parce que aza mama présidente, Wera aza papa na bino, mais mwasi na ye a organisé anniversaire surprise à l'occasion ya anniversaire ya mobali na ye, mais Sankara a critiqué yango en quelque sorte. Bato bamolobela yango neti ke eza manquement ya respect. Non, eza manquement respect non seulement na président Werason na madame na ye, mais amanke mpe na bainvité oyo bayaki wana, amanke bango mpe respect, parce que bainvité wana bazali bainvité wana baza baministre bazalaki wana, basénateur bazalaki. Omonaki mpe bahonorable Pacho Pana bazalaki, ba Nixon Boutique. Bahonorable Zakari Bababaswe, bamama Ida, honorable sénateur bazalaki wana, bato ndenge nyonso to bazalaki wana. Mais komona ndeko na biso ake koloba ke bayaki kofete nde départ ya Kisi Nzora. Eza saboter anniversaire. Voilà, donc eza vraiment eloko moko boye oyo ngai Piroge na kobanda toujours kozongisa na nzela. Na banda kozongisa na nzela, il faut vraiment acalme bacombat. Toyebi ke acalme bacombat. Nayebi ke aza acoince bino. Aa na trouble. Aa na trouble, nayebi soki eza rage. Olobaki wana rage malade ya bambwa. Voilà, donc aza na rage. Donc rage na ye akomi, omoni mbwasa aza na rage, akoma akoswaswa bato pamba. Mal à l'aise. Voilà. Alonga ake boye. Voilà, akoma akoswaswa bato pamba pamba, aswa a mabe, aswa a mabe. Yango omoni, donc nazoyebisa ye azwa mpenza kimia, azwa kimia. Parce que dans tout ça, Piroger, tosola bien, parce que monde etala biso bambonga propre matemela nsima ndako ya Bruno Lubika azalaki mpe. Alobaki lelo tokende olia makaku na yo. Lelo? Lelo tokende wana makaku, babute ya whisky wana. Après yango nasepela na ye. Après yango aya te o Piroger te, ayaka bakali bo tokuta alobi siko nasepela nango mpo yo omonaka te, naboya kosenga ngai. Ezalaka bo Piroger tokutana lobi. Sere yokabaka te. Voilà. Merci à Foule Luki Soudani, Chanou chinois congolais, Alain Chandou l'international et puis Petit Nanga. Benin Tsala quoi, Petit Nanga Benin Tsala quoi, père na bango sala na DGD, ande omoni ana seka yibi lara ye. Après mission to yolia mona ye. Te mais aye azwi nde lara ye. Te ayibaka ya père. Te, ye ayibaka te. Père ayebaka te. Te ya palin, moyibi ya palin. Azwaka mpenza ya père mpo na biso tosepela mpe bandeko na ye. Donc yo oliaka mbongo moyibi. Eh, mwana alia na badoute. Voilà. Eyebi Pi Roger, entre nous, na nyonso ezoleka oyo, décision ya Wera eza nini? Bamoni mokonzi na biso ya mboka ya kala aloba eloko moko boye: dans la vie, si tu n'as pas de mots qui sont plus forts que le silence, il faut pas parler. Yango omoni, le roi de la forêt aza toujours silence, silence du chef. Kokanisa te silence ya Werason eza faiblesse. Silence ezalaka mpe message. Très bien. Mpona basage bayebi ke silence ezalaka mpe message. Lorsque moto a silence, elobi te ke aza faible ou bien amona te. Non, azomona, mais avec le temps, au moment opportun, boyoka. Oh. Oui. Mais entre nous, Sankara tia asu makolo na ndako ya Wera te? Atiaka te. Makambo nyonso aleka na TV, ayenda kosala balokuta. Oyo tu wana ayenda koloba eza balokuta. Atiaka ata lokolo kuna te. Bakutana na le roi de la forêt te. Abengaka Wera, Wera ayambaki te, eh? Abengaka mpe te, bakutanaka mpe te. Donc tout ça oyo alobaka na TV, akosa bafanatique. Toute flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute. Donc lokuta na ye ezovivre na bato bayokaka ye, mais bato baya maison mère ya solo bayebi ke mwana mai osi atiola. Mais bastaff ya maison mère baza pour Sankara, baprésident Golf Kizola, baprésident Dom na Lille, baya Wili Pensiene, bachampion Adol. Wana olingi obimisa bango ndeti bato moko apampamba oke. Bato wana totangi nkombo, baya basage. Oh. Baza basage. Soki basutena biso, eza mpo toza na Werason. Olobaki ke président Golf alamta Sankara. Président Golf? Eh. Non, aza mutu oyo bazalaka mingi na ye, mais tozalaki na ye na fête. Alâche mpe. Oyebi azalaki wana? Azalaki wana. Alâche Sankara. Abambaki le roi de la forêt 2700 $. Ouais. Boye. Dollars. Ala na la. Président Golf Kizola afongola agence ya monene. Ye na Fule Lukisu na yango. Te, bon, ya Fule Lukisu omoi, Fule Lukisu atindelanga bateva ba 60. Ya monene wana. Et puis aza na baimmeuble awa boya Bruno Lubika. Ah, asomba na bon marché. Matemela nsima ndako. Ye so abi États-Unis, lobi pia okei. So otambola, ozwi te, oye. Oyebi ke tomona mpasi ya pamba, baBruno Lubika na biso baza. Mbongo ya nsima ndako. Okende. Mbala moko ozwi. Mais Dani Chandu, faut kota. Non, namona ye te. Aza mystique chinois congolais, Dani Chandu. Donc pour dire que président Golf Kizola, baprésident Dom na Lille, baza basage ya maison mère. Surtout président Dom. Balingaka buzoba te na Werason et surtout balingaka buzoba te na Ma Pasta, mpo wana azali semeki na bango, mama na bango. Donc balingaka buzoba te mpo ya beta musique te. Alors eloko ye organise, ntango yo oye kosaboter yango. Obenge oke eza événement te. Vraiment, kondima te ke okozala la bienvenue chez président Dom na Lille. Oh. Soki yo osololi bien te na Mampata obe na président Werason, kokanisa te ozala bien na. Président banana na Mampata. Il faut banana na bango, ozala nao bien, orespecte bango. Wana nde bango bazala nao bien. Mais tomona lisolo mo Mampata asalaki na live, bato nyonso batalaki yango, banotie congolais, français, américain, triple nationalité, Noël Kamaya, le nécessaire ya mboka, et puis ya Gautier Mascotte, ingénieur des banques, ya Tuturo, bamwana mama na mama Rifa na London, batalaki yango, baya Wili Pensine, bachampion. Donc totango tosola na biso, batalaki live wana. Et puis nga moko mpe personnellement, esalaki ngai bien. Puis Roger Mampata annonçaki na ndenge ya média ki Pi Roger na Papi le Prince bozokende Poto. Mais ti lelo Poto yango toyebaka mpe suite te, esuka ndeni? Bon, omoni Mampata d'abord na ndenge balara, Mampata abotama déjà noblesse. Te, wana toyebi. Mampata aza mwana Sacramento. Bakolo Kintambo. Mampata ndenge eza wana, so botala compte bancaire na ye, okozwa vertige mpe opike crise. Yo omonango déjà? Te, na biso lo botala compte bancaire ya Mampata, mama si déjà okozwa mpe vertige, opike crise. Yala na ye, Wera mpe na ye. Silence du chef. Moto na motala na compte na ye. Non, wana ezali makambo na bango ya famille. Yo mpo yo tolobi. Te, mpo Mampata déjà botama mwana moto amongo. Donc abanda compte ya banque avant nga na yo, ocomprendre? Donc pour dire que lelo sala lamuki alobi ke Pi Roger, Papi le Prince bake Poto, sikoyo tokei. Te, natuni kaka, alobaki ke bokende. Lokola aloba, totika temps na temps. Nayebi soki makambo ya Poto kozalaka presse te. Werrason aloba yango, soki no babengi yo te, kozala pression ndima présent te. Zala no calme, yango ozokonda, kokonda su te. Mpona souci te na raisonne moto oyo tondo azwani aire nyonso to ake na omoni te. Akozonga, mobembo oza liwa te. Akozonga. Bato mosusu balobo nzoka okima na poto, moto atonga tonga na Kisasa. Nzoka aza responsable. Ana ta okima na poto. Nzoka azali mama bana ape na bakoko. Aza mwasi ya libala. Binokanisa bolandaki kivie wana alobaka. Wana eza scène. Omoi te ndenge azongi mwasi mama na Paris. Mais puis Roger Jugo ke poto ba mimona catafalque. Na nini? Nasali wango nini? So yo monanga na finga bana poto. Bana poto nga na finga bino. Oboni ko s'excuser siko. Na finga bango. Koluka na ba problème te. Mais ndenge okenda te, namoni jour wana soko mitongo otambola makolo ti 23h, oyeba mpe apotango. Na otambola fort, futa mabe. Na otambola. Na ti ba o ba nini? Ba Château Rouge. Château Rouge na keti oh ba Macron. Wapi? Élysée. Na keti wana. Na ketala ngo mpenza. Ba Champs-Élysées wana nyonso na. Kotala Macron. Elobeta bato. Ok ta. Nakota libula metro. Lindika sochati na libula metro. Tunakota yo. Bakota pe libula metro, banyata motu te, libula metro eza arrêt. Ah, moni ya. Tokenda te. Toyebi te. Toyoka eza libula metro, batiaka mai. Eza libulu place. Batiaka mai. Chef de Ntsukula, okoyebisa so mama poto te, tosouffrir. Tosouffrir. Toyebi mama poto te. Toyeba te. Ya Jamal Mukuna toyeba te. Toyokaka kaka poto. Toyokaka kaka poto. Jean-Marc Kabunda 520 giga na Paris. Oya politicien. Te. Jean-Marc Kabunda le banquier. Balade. 520 giga. Oh le roi de foyer Mbara. Oyo aza na Paris. Camarade ya Hugues Malongi. Ah. Mais maison mère mpe bwana mwa bato. Mwa bato te, toza na bato. Te, tobi mwa na sens ke bato nyonso baza ya bino te. Ebele ebele. Nzoka mpe ake poto na Wata. Esali bien. Non, en tout cas azwaki Wata, azwaki baconseil ya bavieux Vala Musai. Vieux Vala Musai. Ah, vieux Vala Musai, le grand douanier. Azwaki baconseil ya ba ye moko le full boss, vieux John Mabaya. Ba Nixon Boutique mpe balobaki na ye. Nixon Boutique Mpao. Na masa na nga japonais Ben Ngombo. Ben Ngombo japonais. Bilamba ebele. Ouais. Donc batonton Kinkula, moto na tembe, basololaki, balobaki non. Tonton Kikula aza moto na tembe. Aigle. Aigle. Oh. Tonton Kikula. Aigle, le véritable aigle. Ah, likolo. Benga ye le véritable. Le véritable aigle. Tonton Kikula. Tonton Kikula, le véritable aigle. Très fort. Mukolo kombo. Très fort. Po bato mosusu bayiba bakombo, mais Tonton Kikula mukolo kombo. Tonton Kikula. Mukolo kombo aigle. Voilà. Po bato mosusu nga aigle te, Tonton Kikula. Masa wana très fort na biso. Ye mutu abai non, héritier omoni ye na ndenge wa mwana Wenge. Wenge toza bato moko tosala album ya liboso komona wa intervention rapide. Totali ke Kisi Nzoka asali trop na mambo oyo, mais poto ezomona ye te, flou. Ateka babiloko ne mpona marketing ya album ya mutu moko boye. Flou, azomona kaka poto te. En tout cas na honneur awera mema ye, esali mpe biso bien. Lelo Kisi Nzoka na Paris ezosepelisa nga fort fort fort. Nayebi ata Lumu Mbedi le Baoba, Lumu Mbedi na baya José le Valwa baloba non, en tout cas héritier sala mpenza bon. Héritier mpe tant que mwana mayele atimba, héritier aza social, alinga bolamu ya bato. À la sociale, vrai mutu. Asali mpe yango mbala moko donc. Wata vrai mutu. Elonga nayebisaka bana maison mare, en tout cas bozela single na biso ezoya. Oh! Single na biso. Préparé single. Ezoya. Omoni ke bokoti biso, Sankara lobi, yo lobi, Papi le Prince lobi, mais bo préparé maman événement, bato baoyeba te. Oh, bato bayebi. Oh, ya Roger Bandu RB Fondation. Ah. Patron Roger Bandu. Abi Prince Bakali maison mendeni. Ba répéter wapi single na bango oyo tomona ba extrait. Oh wera so ba so protéger ba. Protéger so iba. Protéger nini? Protéger ba. Ba pe Protéger ba. Mwasi mobali. Protéger ba. Dasanga bwesili. Protéger ba. Ebo bino basango ndenge. Nakati ya biloko te. Wana te. Na feti bato baya binela ba. Wana raison. Non. Wana chorégraphie. C'est que protéger ba. Attends la kwiti. Protéger ba. Mobali. Protéger base. Ah, base nde. Protéger base. Maman na bana. Wana okema politique. Non. Toloba mama musique, base eza UDPS. Ata na musique yango, base eza guitare, base ezalaka. Base ezali nini, mon frère? Base eza nini? Base eza, moni, chaîne oyo osalaka nde base na yo. Ah, neti cleboa.com, base na nga. Protéger yango. Na protéger base. Nga Pi Roger, Wenge Musica Maison Mère. Base na yo, protéger yango. Naza na bato loa bastani Ngoi, aigle, aigle mosusu Stani Ngoi te. Baza de aigle. Stani Ngoi lisusu aomi aigle. Stani Ngoi aigle, baaigle bazaka ebele. Te, ebele te. Soloko na musique mpe aigle baza. Te, namona nde te. Nalela mabe, Pi Roger, nalela mabe na ndula, aigle ala te. Te, aza te. Soki oyebi, oyebisi nga. Wana raison. Donc toa na idéologie ya protéger base, protéger base. Mama na bana. Protéger base, Sankara de Kunta. Protéger base, a protéger base. Oyo olobaki alongwe, aprotéger ndenge nini? Nga nalobi alongwe te, mais bilobaloba. Alongwe nde te. Bilobaloba nde ezolongolisa ye. Mpo tonga tosala confusion, tokanisa eke alongwe. Ebonga na koyo, nga nde mutu na yo aloba kolongwa ne. Bato bamona te ndenge aza wana, déjà amilongola ye moko. Naomonaka jour okutana na Sankara boye ya briske. Nabete mabe. Yo obeta Sankara. Tala, omoni nga nde omona nga, yo mo nde oza kozwa yango. Émission na nga. Nde na ndimi na makasi. Omona nga moto ya blague te, nde nazala awa. Te, émission na nga. Tala, oyebi ngai. Ozwanga na bula Sankara te, nga naza Sankara te, te te, nga na Sankara te, te, nga na Sankara te. Keba na yo. Te, nga naza Sankara te, ozwi nga na bula Sankara. Ma obetelanga mpe komone 3, oyebi kozwa moroto mpenza, donc obambani mpe. Mais Sankara yango mpe yo critiquer trop bato, babi bato tu babi sigle mpe makambo aza likolo, bato tu baoloba bango te, na bango mabe. Tosola ya distance, tosola ya distance, champion Adol, tosola ne ya distance, champion Adol, tosola ne ya distance, naboyi ya pembeni mpo awa mozwanga na bula Sankara, tosola mpe mosika mosika. Nixon Boutique bayeke so omoni moto aya na mwa agression, talela ye na ndenge mosika. Baya Gautier Mascotte, baya tuturo, babayi mambo na osola badani chano chinois congolais. Pi Roger osiliki, Pi Roger osiliki mpo na koma Sankara kaka aza vie na yo ti. Yo aloba. Seke na kati émission, seke na kati émission. Kata mpe émission. Pi Roger osiliki mpo na Sankara. Oh, Pi Roger osiliki mpo na Sankara te, wana fo pesa cameraman na nga na ozwa te. Pi Roger, mpo na Sankara osiliki boye, Pi Roger. Ah, Pi Roger osiliki mpo na Sankara, okati émission, Pi Roger, Pi Roger okati émission, okei. Bon, bana poto, fidèles internautes, bomoni Pi Roger nde akati émission, akei mpo na nkombo ya Sankara kaka. Bino moko bomoni Pi Roger asaboter émission, akei mpo batuni mamba Sankara, afâché. Dossier à suivre sur cleboa.com. Merci à vous, fidèles internautes. Merci.